Yeah.
tambora. C'est une bonne nouvelle pour toi, Yopamo. C'est pour toi. La Zanoise, c'est pas. Mais non, aujourd'hui même, maintenant même. Lève les mains, on y va. Allons, la cassonne, y a bon mot, il est là. Oh! Assez le canard, mon âme. Atala kamotema lobango. Ofio atala kamotema. Namu mokinezo finga. Se regarde dans ton cœur. Hey, what? Afumona kalona. Afumona kalona. Atala kanamona. Robali susu makasi omutana bitumba. Apesa ka hello. Lève les mains. On sent la gloire de Dieu. Bon, ça va. Quand il descend, il est mort. Ba bien fait na moni na miso ningisi motema na nga etumbe ni masanje lingi ala ndenge nzembo komi otanga ngai oyosinde argumen na nga osalaki nanu te mokili ekanisaki babwaki nga na nzambe awa lelo osuprime bafishe nyonso ya milelo na vi na ngai oyo nasengaki kokani na oyo pesi te o mpasi eleki ebele na mavi mokolo osepisa kala zalo nazalaka te onga moyibi ye mokolo obikisaka bartine nazalaka na boloko nga moyibi ye awa tokutani na yo na ekulusu bato ninga bokomi baekonaaabi argima na ngai eiso bokomi argima na ngai osature motema na nga na esengo ya bonzambe yamba na yamba imipepe na vi na ngai sinakukataka bato ate bato ya nzela yesu
Nanda kuya bumunangai Isu ya kilukula mupaya Kaso sali koleka bayo kutakio Poyo tambola kana mupiko ya bolamu Kaso zongi nangote sika utaki Otike linganyo sona mesa ya vinanga yesu La logiciel est nous sommes le lona bonanga yesu installé La virus est nous se tenda qui l'enda qu'on vinanga Minyanti virus a bon zandé Je suis formanté, renouvelé Comment si t'affiché, si que comment tu nous sens un boulot Te décharge dans désespoir ya mokili Oya o et télécharge malobana ya bonzambe et télé misinga ina yembi zemba sika La sepeli na komisi na San Julio ya sulangai Ende ngambe elombe olonga bitumba ya butupe ya moi Mama ya motema na ngai Le seul qui me reste Moi,
Je vais te débattre, c'est raté.
Joseph Joseph Kabila, Kabila. Thank you.
Thank you.